kasimbula tata kukambeti kwama kupipa keti mutu kamoni kokwe mama batu babe Mawatsala nyawazani maluka tsala mapulumba menda ima mamena msoli msolo olubula mitembo tekunetalaga omundu kupuluka Ema kilo ikekwe kilo mkutiki mwana mayinga talale lusisi mseki wo mungumba mukurubundu basukulo diliki bwingi taneke tsalo Ema kilo ikekwe kilo mkutiki mwana mayinga talale lusisi mseki wo palata beno beno l'espoir en cours ngone botare nguche ngone borito eminge jangaria ke yo mayangana bawashetere mokukura o eyeyeyeyeye ngai soso narera o yo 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 yo. Yanto ngai narera e yanto nareri naye na fumu naye naye na nzete mariri. Nzete epesaka solution. Naye na fumu yanto opesa biso biyano. Fumu yanto ajawa yanto ajawa. Fumu yanto ajawa. Ah! Merci. Yawe nzaka baboloti yawe okela bokili. Yawe okela boto. Merci. Okela ntiene ebalela nyama lokona. Merci. Ngai nasali bino nini? Oyo place na ngai akomi liboma. Nayaka boyeyanolaka ngai te. Nazongi lisusu na se makolo na bino lelo. Boyanola ngai. Merci. Nayeba mabe ezonguta wapi? Nasali nini na mboka oyo? Merci. Merci bakoko. Bino nde bobenga ngai papa sosoliso mboka ya bomoko yango naye na fumu evida bopesa ye solution. Liboma ya poche euti wapi? Mabe ekobima na mboka euti wapi? Bino nde botia ngai emi na ya riane emi ya riane bakoko. Boyanola ngai boyanola ngai. Awa nde nzete ya nzete epesaka kimia. Naye na bateberewa bapesa bango kimia. Yango mpe naye na fumu evida. Bopesa ngai yano bopesa ngai yano bopesa ngai yano. Bakoko na ngai merci. Yanto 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 nangi nayoka yo. Merci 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 merci. Bakoko bakufa te. Bakoko bakufa te. Makambo oyo eza koleka na kati ya mboka bomoko eza makambo ya kala ya kala ya kala. Fumu ya vida fumu ya vida tata na yo asalaka mabe na mboka oyo ezomema malheur lelo eza de génération en génération. Tata na yo abomaka mama moko. Mama wana azalaka innocent. Abomaka mama na ye na mwana. Akunda bango azalaka ya bomoi. Tata na asengaka mawa. Mama wana alalaka na ndako na ye. Elenge mobali wana asenga mama wana alala. Mpe elenge mobali wana kotautaka batielaka ye poison. Akokufa na ndako ya mama wana. Fumu ayoki yango na mboka na bato mayele bazalaka na bango. Nde bazo koboma elenge wana. Elenge wana ntango azokufa na mama wana alobaka soki nayebi likambo molimo na ngai efrapame epai ya Nzambe. Soki nayebi likambo te mai ya miso na ngai ekoganga. Nde ozomona koka wana aza mwana ya mama wana. Ekosenga na bino boye bofungola matoi na bino boyoka ngai mpo na solution sango na mboka. Fungola na ngai liso ya mboka boluka bilenge mibale ya basi oyo baza bamoseka. Bilenge mibale oyo bakata bango nanu bolenge na bango te. Bango bakota na mboka ya mabe. Na mboka wana bakokende komona frere moko babengi yango likoloko. Epelaka mwinda. Epelaka mwinda. Mpo bango bakota. Baoyo bakobima na fleur wana nde mboka ekozwa kimia. Kobanda lelo moto akomaka lisusu na mai te. Moto nyonso akokoma na mai. Mboka wana akolia ye. Mokolo bakokota, mokolo bakobima nde mboka na yo ezwi kimia. Mpe liboma wana nde ekosila. Biloko nyonso ekobota na mboka. Bayoki ngai, balati ngai, bapesi ngai mikolo misato kaka. Mikolo misato, mikolo misato! Ah! Kikoloko, kikoloko yango nde ekopesa kimia. Kikoloko ma zwa, kikoloko ma zwa. Nyonso eza koleka na mboka, tata na ngai ye moto babebisaki mboka. Merci fumu na ngai. Ngalakambaki mpasi nyonso nalati yango na nzoto. Merci fumu na ngai. Nayebisaki yo molimo ya te ekosaka te, yango si ozwi. Soki papa azalaki ya vie, mais alingaka mona mabona. Akomona ndenge nini aza na sha mabele? Lelo soki solution eza te, nakomisimba esika mabe, nakufa, natika bino na mokokufa. Tala mwana ndenge aza oseka, tala ndenge aza oseka. Ingambe mobali, teli ingambe ezalaka te. Toyebi nazali koyoka na sango kaka lelo nde namoni penaki na ndeko mokonzi. Liboma. Première fois namona mwana ya ya funi aza sokola mabele. Oh, Prince. Tufi. Prince. Oh. Kitoko ya mwasi. Kitoko ya mwasi. Auzongisa. Abosani biloko nyonso se, abosani biloko nyonso. Abosana nini? Nalobi na kilibombo bapesaka mbote ndenge nini? Fopesa ye fulu fulu fulu. Azoseka sika butolo kaka na ubambu yo. Fumu azani. Funi aza funi. Tata na yo, tala yo yo yo. Eh, tata na yo, tata na yo, tata na yo aza. Tala. Moni ebani trois ordres. Fumu. Zoba zoba funi. Prince, prince, prince. Tala ndenge polisi moto mayele, tala ndenge asopeli bazelu. Funi kitoko ya mwasi, kitoko ya mwasi funi. Aza sauvage. Biso tokoma bawumbu ya liwa, liwa nyokula biso mpo tozanga bato bakolela biso. Ah, prince. Oh. Ezali sengo na yo. Fumu kitoko mwasi. Ebongo na ndako libala. Nazobanga kaka esi asopeli nga bazelo tulu oyo akosopela nga nini? Olobi Tuko soi. Asopeli nga bazelo siko tulu azoyeba te akosopela nga Soi. nini. Biso tozobenda oyo bakangelaka nani oyo, prince. Bino bofane na bino, ngai eza na kani ya liwa na mboka oyo, nakoki kofane te. Te, vanda yo doucement, bakoko bazoloba. Tumona kaka abwaki soi, abandi kolia so soi na ye, soi na ye. Nga nde moto natindaki babianga bino. Likambo ezali boye: ngai na liso ya mboka tokendaki koconsulte banzambi. Banzambi bayandoli biso. Funi, tika loba boye na kosanza ko. Mama yawe, yawe, yawe. Prince, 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 okomona maboli e. Yo olakisa biso lisapo. Male o malembe, malembe. Ah, ngai. Ayokaka kolo na ye. Ayoka aza akomi likula mbwa. Malembe. Berger. Nazosolola, nazosolola, malembe. Bakoko bayandoli. Sosolisa biso. Bakoko bayandoli biso. Bakoko balobi boye: mboka ezozonga na kimia. Mweni mambo. Biloko toza nango kosenga yango oyo. Mais biloko balobi, balobi boye: yambo mboka ezonga na kimia to yambo prince ezonga na kibomoto na ye, ezosenga bana basi mibale ya moseka na bilenge mibale ya mibali oyo nano bakata bakungenga te, bakozala zamba ya mabe, zamba oyo ezala suka, bakende kozwa kikoloko. Kinini? Kikoloko. Kikoloko. Kikoluko kombu ye fleur. Zela nano, mokonzi ya mboka. Soki na nando obi bana basi ya moseka na bana mibali oyo bakati bango nano bengenga te, bongo? Iyo. Bango nde bakokuta zamba, bakende koluka fleur wana kinkoluku, baya na yango na mboka. Clédor, na kati ya mboka oyo bamoseka bazali. Yango ngai nalobi boye: na bandako na bino nyonso, bana na bino ya basi, nakozala na bosenga na bango nyonso na ya mibali oyo aza moseka akokota sembe mpona buda na mboka. Oyo yanga mwana oyo h3 asilisi ye na Kisasa. Yo yo ozalaka na mwana museka? Akende nani? Ngai naza na mwana moseka te. Ozanya ye. Te, zela nano, oh, zela nano. Ata asala mwana moseka, mpo na nini te baponaki ata bikolo bakota na kati ya zamba? Yebi nzamba wana. Fumu oyo kutu banda banda bokontinue bonde nakota te na zamba wana. Chance kutu ngai naza na bana mibali. Bongo yo mwana ya pembe wana alandaka prince. Akokoza take kobunda po azwa mobali. Yo mwana mwana nalandaka susu prince na liboma nayo. Nalobi boye boyoka ngai. Bana nyonso ba Boyoka ngai oh. Soki mboka lelo ebongi honorable Pichu Malu akotonga bandako na mboka oyo. Na bikolo ya kosala. Bana na bino basi baya mbangu lobi namona bango awa. Ne mibali. Mais yanga baza na bango miseka te. Nga kutu siasi bale deja basenta senta bango. Adana biloko boye ata mwana aza moseka ngai na kolongola moseka nde na butu ya lelo. Yo Elbe okomona baboli eh. Tokolakisa baboli tokopesa biso libabe. Ye alakisaka yango esi alakisaka yango. Tokozwa libabe Tala sikoyo mimonisa babao ya funi. Tozwa libabe ko. Mais tala asa presque bakati eloko yango te. Biloko ngai nasepeli kaka mpo bakoko bayanoli biso moni balobaka boye papa mikolo soki obomi milipati na nzete ntango ozobwaka ye bwaka mpe na nzete sikoyo lokola tukomprendre banani basalaki mabe mabe te ozuke funi funi nga oh funi tekala malamu nzambe asumba yo Rachidi kitoko ya mwasi kitoko ya mwasi Rachidi Rachidi nazoyoka masolo na yo Rachidi na mboka ozali kaka mawa na mawa nayeba te so nasala nini na na mutu te makambo nyonso tu na mutu na ngai ekende bo na mutu na ngai yango nazalaka mama mama na ngai eza te Il faut kosambelaka mingi Rachidi nasambelaka sambela nzambe ya bokoko ya bomoko nzambe aza na kati eza mwasi kitoko Rachidi longola susi ko mama nzambe bakoko nzambe bakoko nzambe bakoko nzambe bakoko nzambe bakoko bakoti na range na ngai bakoti na range na ngai nde baza bakoti na range na ngai bakoti na range na ngai mama bakoti na range na ngai eh okosi tala tala na sonne yo na mte moyo yo na sonne mpo na charge na yo te eh na oza charge na loba mama mama otunaki te otunaki te omoni okomoni prince akomi liboma obi te okoti na range ya fat mama okosi toke kuna toke yo yo nga nga pa nakopesa eloko ya papa tata na oyo ozela Agene Credor oyo makambo ekomi intona na ngai moko moto ya mayele moto ya mayele ya yambo nazozanga makambo ya koloba bana bato bazokende zamba oni bapona te batata bakende toza na mwa makasi nazo koyoka susi mpo na bana oyo mpo toza na bana moko na mboka bayokaka te boyebisa bango bosimba nzete oyo te bango bakokende kuna bake kosimba babebisi lisusu makambo ah, tomona nano bamoni frere wana te bake komona soki frere nini bakamati baye nango tobendi lisusu marlene mosusu na mboka Cledor LB eza pasi komona bilengi bakota zamba boye eloko eza kobangisa nga ezobetisa nga motema eza nini ntango bakozala na zamba eloko nini bakolia mai nini bakomela eh. nini ndenge credo alobi bazalaka bisimbasimba oyebisa bango bosimba lipapa bango bake basimbi sandalkozanga lisusu bana na mboko soki bongo toyebisa funi bakende te tokontinue kaka papa omoni makambo te makambo ezosenga kibwania oui, oui. lokola nzambe ya bakoko ya yanoli bon liso ya mboka mpe ah! sikoyo omoni bakonzi tozala na bango nyonso eza tata na ye mfumu soki abomaka mama wana te bayokelaka ye mene nyonso eza te nzoka mama wana azalaki na ye ayebaka ata likambo moko te sikoyo tala tokomi kofusui bandeko na biso baza kokufa bana na biso bakomi na ebongo ye mpe koka wana bakundaka azalaka mwana moke ndenge nayokaka nyonso azalaka mwana moke akoki kokola bongo mpona nini kasi bambula mikolo eleki ebele seke na sama ebele bato bakolaka bongo omoni te akoki atamboli te yango wana asuka na kongulu ngai namona ye mama kata kata naye naye na kanda nene esengo te elbe cledor mpe agene soki bino boza na kotantone kotantone na mboka na biso bomoko banani bakopesa kimia bato ya mayele botuna ngai eza nini botika bana basi botika bana mibali bakota na zamba ntango bakobima nde tokozwa solution ata moko na bango akokufa aza te to babino nde bokoluka liwa na bango tika nazososha bino bakiala ezwaka fimbu to bamonoko wana ezalaka ya mabe mama mama nalingi natuna eloko moko. Omoni yo oza liso ya mboka, ngai mpe naza moto ya mayele ya yambo. Merci. Lolenge nini tokoyeba bana oyo baza bamoseka de lolenge nini tokoyeba bilenge mibali bakatelami kimobali na bango te? Mosutu toyeba bango ndenge nini? 3 mpo na nini te yo ndenge obimaka okoki kobima na mboka wana ozwi frere wana? Ozomona 4 bakestion ezokende 4. Merci. Eza te 10 awa ye so asisi bila biso mpe eza fumu lokola intere eza emona na ye moto alingi abonga liboso. Mpo na nini te ye moko akei ti kuna kokende kokwa eloko wana mpo na mwana na ye abonga? Kata tika nasosesa bino mpe nayebisa bino, eza intere ya fumu ye moko te, eza intere ya mboka oyo mobimba, eza intere na yo ya yo beniso nyonso. Tika nayebisa bino, bakokota na zamba, bakobima Liso ya mboka. Ya mabe ekokoma ya bango te. Liso ya mboka. Loba ya nto azala te. Liso ya mboka. Nazawa. Ake lisusu liso ya mboka. Naza. Soki ngai lelo nalobi to ndenge tozela baninga awa, tokendela biso na Kisasa mpo honorable Pichu Malu toko intérêt na yo kozala wapi? Natie na bana na ngai nyonso. Tika honorable Pichu Maru na Kinshasa, ye aza na kimia. Biso mpe toluka kimia na mboka na biso bomoko. Eribe olingi olingi kanda bakokesa likolo na yo siko bokoma mabe mpo na nini? Oh. Eza koswana te. Eza likambo mpe ya kanda ya bakoko oyo ezala mpa na biso te. Oyaka intimidation boye Oyo te. yo bota te eh. Yo oza na combien de bana na mbuka? Kata. Kasi sheke bongo tinda kasi oyo ya yo bana bakende ya bana baninga bozowela bakende mbangu ya bino moko batika. Fredo, munoko elobaka ebele, yango nde ebetisaka nsima fimbu. Aokoba bilobaloba na munoko, munoko ya nsima yango ekopora. Merci, tokutana lobi. Intimidation. Eh, lokola ye nde moto Vimba, lokola kende moto- kuna ye pumbwa Bato ya okende makasi. okende kozwa Bato ye mayele. nini. Tufi. Bato mayele. Oh. Ah. Il faut que Il faut nous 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 savons sazi moi lokola makambo osali boye totia fumu pwa soki tosambela Nzambe bilenge mpe ya mboseka yango babima mpe bilenge oyo bakata basoka te babima mpo soki mpe babimi te marere ezaka mpa na biso. Okozwa transport okende Kisasa, nyama wana dinosaure abimeli oyo na zamba na nzela, okosuka wapi? Kone aza oswa ba kaka esika mabe. Ngai eloko na sepeli mpo alobi ke bango nyonso bakota bakobima soki eza ya solo, ah wana problème eza te. Mosusu mpe eza stratégie. Nga mpe nazala na bana koleka na nga mpe tali nde bokangi ngai na masolo. Bino bozangaka masolo te. Ntango tokosokola we susu ali ali dinosaure mwe bebe to binyo kai. Na makambo nyonso ezokoleka awa. Simbe ngai, simbe, simbe ngai. Oh. Bon, ngai naza kokende boye natalema nyoko nsima nakoya na ndako. Ozoyoka? Natukisi mbila yaka komi na manioko to natukisi mbila. Saba nakoya yango. Elbe yo. Nga moko. Mini azaiki mungumbe. Mini azaiki tata kula bamsikini kwene mutu akusaluka bezimula tata kukambeti kwa maupipa keti mutu kamoniko kwe mama batu babe. Mawatsala nyawazani malubuka tsala mapulumba menda imama mena msoli msolo olubula mitembo te kunetalaka omundu kupuluka. Eba kilo ikekwe ikilo mkutiki mwana bayinga talale lusisi mseki wo. Mungumba mukurubundu basukulo diliki bwingi tanake kisalongo. Eba kilo ikekwe ikilo mkutiki mwana bayinga talale lusisi mseki wo. Palata benu beno l'espoir en cours. Papa. Papa nini yango? Papa nini? Ah, nazo perdre. Nini yango papa? Esika natiaki motema ebebi. Presha akomi kizengi soki liboma. Ah! Mboka oyo. Nga nabeti tolo ya pamba na kati ya mboka oyo vraiment. Eh! Nabimi na cheve. Ah, Nzambe. Nini ezokomi na kati ya mboka? Lisu. Nzambe ya bakoko. Ata kofungola lisu fumu misu te. Fumu azangi makasi na miso na ye bakomisi mwana na ye kisengi. Nzambe. Papa nayebisi. Ah, lumba kotela kaka kobala susu presto lumba. Mbona? Ah! Bana na na ngai ya bazomonana te bande bakota zamba. Bakoko bolakisa ngai ata miso namona kote bazali. Ata nabetaka betaka mwana wana. Mazali mwana ndeko na ngai atikeli ngai mpe en plus. Eh Nzambe imao. Mobali yango naboyela pena mobali na nga vraimen ka mpo na prince papa. Eh, omoni abeta nga mpo na mobali na afo otika na bondela ta mobali na nga. Kasi biloko mosusu mpe mosusu mpe eza bitumba. Mwasi mwasi bakoko baponeli yo ozolinga ye te. Mosusu mpe yango wana esali ye bongo. Moni na bo mobali na nga pamba. Est-ce que alinga nga lisusu? Est-ce eza te prince oyo abombi bana na ngai na mboka yango wana bakoko babeti ye. Ekozala te papa. Makambo eza ebele ezobimela ngai ebele. Ah, mama ye papa ye. Papa nasambwe na ngai. Nasambwe papa. Ngai nakei nazwa nano agene na oyo nani oyo eh, credoro aza motu lokola nkuba ya zela papa lolendo esili nga na mboka eh! oyo e papa na osala so lolendo te papa omoni ah, mitika na yo mitika na yo pembe kema yo ozoloba sosolo Jakomba, iri yo sangolio. Walongola boronio boronio. Mutu na yetela motema vraiment nga pena papa na miboma. Abiboma soko koboma kuna miboma. Tala, kostiki kola te. Nabi kola te na na. Mboka bayebi naza mobali na. Azosisa ba geste mobali na ndumba mobali. Yo. Yo nani? Yo nani? Yo nani? Tala, nga na mboko na songo na ekina na ekina na mulayi. Na mboko na songo ekina na mulayi na kaza songi songi. Eh mwana ko arranger na nga. Mwana na yo. Ako arranger na nga. Ata mayila mboka lobela malembe. Tala, bozaka paro eh. Bozaka paro no esangani. Yo somoni eloko te. Papa na boyi na boyi na boyi na boyi na boyi na boyi. Tala, mwana ndinga koloba te koloba te koloba te. Mwana ndinga bokangamaka paro. Oh, zela nono. Sikoyo yo mobali ye mwasi bozoya soki boza ba camarade soki boza baninga ye azokozwa maloba liboso na yo nini tala papa nalobi e oza nani na place na pe maloba naza pe na ah tika maloba pe sokoloba nga pe so dabi kanga munoko yo oza nini nga mobali na ye papa nani ta papa naza kuna te kuti oyoka ye so aza so aza naza te tala okomi bokangama paroi bokangamaka paroi na mobali na nga te ah. pekisa rachidi na mobali na nga mpo nakatelaka mabe lisu na nga oyo oh, lisu na nga mpenza tala to na projet na ye toza na projet ebele mpo na kende tazwela ezemi après rachidi malembe pema chéri pema leka na kuna naye kopesa oka message soki mwana continue presse abe liboma koloba te koloba te koloba te yo kibuma makambo nyonso osalaka na mboko ngai nakanisa kutu kobala wara nde mobali yango yo mobali na nga papa zera zera nano mama zera yo na zamba na ngai na kati eloko na te bima yo tala ah koloba na loto koloba basaka sima na kati yango te naye kutu na posa kutu eloko wana te oloba ebele ebele naye kaka benda rachidi matoi vandisa ye atika mobali na ngai so atiki mobali na ngai te rachidi alanda eloko soki atiki mobali na ngai te oyo ndeko nasalaka ye tokei bokende na gbale na yo bokende lelo alobaka mwana aza sibuli aza na raison sibuli ya fufu evandi na nsima mokanga mwana oyo aza na charge ah! mwana oyokisi ngai soni rasili soki asali yango vraimen ya solo ngai nazokanisa kuta kende kobima te moseka na mboka yaka yaka omoni mwana nde afingi ngai eh? walingo osala nini procrisi yo eloko te namona mobali oyo amoni biso toanda osolola kaka oyoki kilo wana te abanda opesa nga conseil nde banda nde toteme tosoyemba ntango bosololaka nosimbaka boezalaka nasimbi ye te totelemi to ya mwelo obe ya nsima kau nayebi te noko eh! yo kosuba te fukama fukama olingi osala nini fanda ngai tata nabaki na kobeto te punition sur punition Allez, tiens maboko likolo. Yo, zoka. Zoka yo. Zoka. Keba na yo. Wala ngeka mani. Indiscipline. Ngai nazo pesa punition indiscipline. Allez, zonga. Zonga. Nakata yo. Allez, zonga. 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 Petit na sala judo. Yo. Papa. Nazoyoka yo. Mboka nde etambola bino bomona yango te. Façon mboka okoma otambolela bino bomona yango te papa. Akansel. Akansel. Papa. Akansel. Papa. Nabiangi yo combien de fois? Ngai naza papa na bino oyo naboti bino. Balobaka papa moko ta kokolinga bolamu ya bana na ye. Papa nyonso tu alingaka bana na ye bazala na problème te, oza oyoka? Sikoyo tala likolo yango eyindi. Ifali toluka ata mwa eloko ya kolia me nazoboya kotinda yo mpo na nini? Mboka esi ebebi na ngo. Tala ye moko mwana ya funi abeli liboma. Eloko ezokamwisa nga nde yango wana papa. Kamwisa yo te mpo deja esalami na mboka oyo toza komona yango. Est-ce que yo okondimaka mwana ya fumu première fois na mwana mwana fumu asamba mo bato bato ya maboma kaka. Yaka. MK. MK. Boma mwasi. MK. Oh, tala mwana oyo. Yo, MK. Oh, nzambe na ngai. Auti mosika ndenge aza bo. Auti Donc ngai nazobenga ozosala nanga bomelete. Hein? Nyonso wana ozokanisa kaka mwasi, kaka mwasi. MK. Kaka kokanisa. Mboka ibebi nango okoka zunu te oloba papa tinda ngai na kisasa nakende kosala ata na na nini oyo mosala moko na kisasa nazwa ata mbongo nalongwa na mboka oyo ya mabe. Sikoyo ozozela nini? Kenda kala pa ingénieur Désiré Matika motema tout puissant du beauté. Abenga nga na ke Kisasa me nga mona boya. Kasi Désiré Matika wana abenga mpe ngai. Oh nga na wuti omona lelo papa. Omoni nini? Nakomolemba. Omoni nini? Nakomolemba. Papa Elba abeti nga. Hein? Abeti nga pena. Nani abeti yo? Ei Elbe, Elbe alinga simba nga esika mabe nekufa nateka mokili oyo. Bani na ndeni mpo na ndobeto. Abeteli yo nini? Ka nde na lela posa Suzy. Nake nakutani na Suzy. Totelemi tosola na Suzy. Papa Elba ye asimbi lichette. Ah! So na lela makasi te mais papa Elba akati nga mutu. Lai. Eh, tala. Elba akanisaka ye lokola aza mongala ngai naza mokongo nakokosimba te. Ye Elba abeti osali nini? Ah, papa. Avandaki kaka bona ndako na bi te. Naki oluka Suzy. Ah? Nyama ngwaku kala uno okayoluka nani yango ebomisi yo tala elongi lemba lokola fumbwa mosaka nyama yango elembesi yo kaka suzi fala boma ata kutu koboma yo kamuno kamuno soki nga tala eza oloba yo betu nsima liboko eh. yo obandi ndenge nini olongola makolo awa na ndako mboka ngo nanu nyama azolia bato na nzela yo longosi makolo ke koluka suzi ata un mois tufi no nyama oyoke koluka suzi papa elba asimbeli nga na lichette asembeli nini asembeli yo lichette ata kuta ngo ozalaki na faute akosembeli yo lichette te bangaso nalai makasi te me na ngai nazongaa te lai papa elba alinga kata nga nde kingo soki natali bien fala boma na ye yo mai soki asimbi lisali natali oza mona ma femme fils unique nakoki sepela nango te tala mwana mwana moto akolingela yo nzoto koleka yo moko aza te ozoyoka balobaka eloko esilaka te bawelelaka te bolingo esilaka te kasi bala suzi ye wana el bakatwa ata lolemo oke kolinga suzi zala motu basi baza ebele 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 na mboka o yo ozangi ta mwasi akokende oluka na mboka obanda olinga ata kolinga je pensais que oya mwa mobali na ntango okóma na age oyo nga na nango nde oyoka likambo ya age eza te likambo na bino moko ta kolia ozoyoka nini somu te bakolo balobaka tomi mbula tomi na binyakunyaku ozomona mbula ndenge yindi eloko kolia eza te yo boye soki namoni susi na tondi Oh, papa papa ah ekosuka boye ti wapi ti wapi awa mpe banda nayebisaki yo motu mpasi motu mpasi kamata fikambikambi tuta yango mela mai mpo na motu mpasi nani fatu aza wapi aza kuna na nsima ndako nani fatu fatu eh, papa ah, ah, mm. ukanisa yo nde tabu fatu fali ayemba fanda wana fanda vanda kombo na nga te kombo na nga te nabona kombo na ngai ah, yo absence nango ozomona yango te nabikasi kombo na nga présence yo fatu sango na yo epanzani na mboka awa kisongisongi kaka yo kokende kolinga siba bord kaka yo eh. mobali soki nini amemaka na nzitu eyebanaka te me nyonso wana kaka yo eh, papa lek malobo oyo azala na façon azalaka me mobali oyo ake olinga na kamwe liso ya mboka songi esili ye aza na mboka yango alinga bale boni boko moninga aluli mobali na ye eh. Boyebi maye maso maza koleka na mboka awa. Mabe oyo ebanda na mboka iye makasi iye makasi. Yango wana nalingi nabenda bino les yeux. Nazo kobenda bino les yeux. Bofungola matoi boyoka. Ntango toza koloba awa, boyebake prince asi abeli liboma. Nzambe ya bakoko. Banzambe ya mboka na biso basengi ke bilenge ya basi oyo baza bamoseka fo bakuta zamba bakende kokamatela biso solution oyo ekosilisa maye maso mazoleka na mboka awa. Mpasi na ngai sikoyo eza na bino misato nazomona moseka awa te, nazomona moseka te papa. Ngai nde naza moseka, nga pena moseka pena na kati ya mboka oyo. Ngai Fatu, ngai nde muna kokota. Eh mama, bongo si babolo taiwa nanu bokenda te na si babolo. Papa, eza ye, omoni ye, ye atambolaka te. Nanu mpe bakupona bilenge, bakupona bilenge. Oyebi oza moseka te, komibimisa na loyenge te, oyokisa nga soni na mboka awa. Nafingifingi bana bato e, nayebisi oyo bana bagene ba nayebisi bango mabe na kati na bino. Ntango mokolo bakopona bato, soki omiyebi koleka liboso ya bato te, naboyi lukamba ekangi yo kuna mpo oza moseka te, omibimisi moseka le ngai nakóma na soni na mbuka oyo. Lukamba eza eloko oyo bakotya bato mpo bayeba soki oza moseka ya solo to ya lokuta. Bobotami na mboka, boyebi makambo ya mboka bomoko te. Bazuba ya bana, bomitambwisa na bokebi. Mboka isa ya mabe, eza ya kobeba makasi. Boyebi tata na bino banda akota zamba, ngai na kosepela ata na kati na bino ata moko ata mibale, bango mpe bakota mosusu bakomona ata likolo ya simize, baye ata na likolo ya pamba, tosali na matanga. Kasi nakota, kasi mpo ngai nake namoni papa naye na papa te. Yozoloba bongo, ebizamba ngo nde eza na kati. Bomitala, bomibongisa bien. Oyo ayebi ke aza na ye imoseke, mama nalobi mokolo wana komibimisa te. Naboyi problème na lukamba, naboyi problème na zaki. Ozoyoka na obanda olakisa misapi na mikolo, nzoka yo mpe ya moke so osala nani? Nakolakisa misapi na oyo ya moke, nzoka bino mpe bamikolo si bobebisa. Yoki nalobi ka bomibongisa, bomitala bien. Bopotanga buzoba te, bopotanga buzoba te. Ezanga te, ezanga te. Jacki moto oyebisi papa leki. Oza moseka. Yo ndimaka baya kobala. Zamba noyoka nde ezali bato nyama azomema kuna yo ntina ngai nakende kuna, ngai na oke te. Okoma kasi mwasi afasi te. Ee te, azala na mwasi daa kuna. Tata wenda mboti wana tula. Ebetu wechetu mbibi mwana lembwe. Bilenge nyonso ya bomoko, fumu alobi boye: mokolo ya paso moto akotelanga te, moto akota mpe wese te, ata songo ike songo inene kosala te. Biso nyonso epai na ye na ntongo makasi. Bilenge ya mboka, boyoka tata mama mokonzi ya mboka alobi boye: mokolo ya yenga na ntongo kokotelanga te, kosala songo ike to songo inene te. Biso nyonso epai na ye, ma ya kososoli biso eza eza kuna. Yo matoi mangongi, tikala na ndako. Na zongo mpe bato bakota te, bato bavivo nini? Nani yo okota nzongo te? Nakota te. Yo na mboko nakomomona. Nga nazoyoka mposa kosumba. Nga nakiti, nga naki réunion na nga. Esengi nasumba. Ifoka tokende. Nakende te, nakokima. Etali yo, tikalaka. Poni boye nazonga mpe bato bakota te. Odisenglo toyebisa nga makambo na boyaki yango. Mutundu olapa. Mponi bolingaka bolingo nga na Fatu te? Koloba likambo ya Fatu te. Fatu leki na ngai, tolingaka yo te neti ngai nalingaka yo te. Nasala yo nini? Opesa Fatu neti nini? Jaki, mpona olobaka terme oyo na opesa Fatu nini? Naza mobali te? Nalingaka yo te, naboyi yo na famille na biso. Nasala yo nini? Koyaka pembe ya leki na ngai te. Balobelaka mobali boye te, Fatu. Mobali nini? Ya mobali. Nakutekamisa makasi. Kandi na bobengo na Fatu. Bilenge ya mboka mpe boyoka ngai, bofungola makutu, boyoka ngai. Mokolo ya yenga, mokonzi ya mboka alobi moto nyonso epai na ye. Moto akota elanga te, moto akota songo ike to songa monene te, moto asala makwela na zamba te. Yo petit, yo kuna oyoki ya po yo na ozala lokola mboka ozwi rage, yo ozwi rage na mboka oyo, taka miso lokola mangbobo. Yango moto mayele na zongo bonso aza mposa biso na zongo. Tokota bazoloba na mboka. Papa te. Oseka papa ya bino ayeba. Papa ya soloba na mboka oyo. Bato bakota zongo te mboka ngo tokomi wa bakoma obetela biso na loseba kaka bona moi makasi. Boyebi eloko babenge biso mokolo yango eyenga? Toyebi te, tokende oyoka kaka na mboka. Bilenge ya mboka, boyoka ngai. Mokonzi ya mboka alobi boye: okoyeyenga moto nyonso na ndako na ye, moto akotelanga te, moto abouge te. Mokolo ayenga moto nyonso na ndako na ye. Kitoko ya mwasi. Kitoko mwasi. Ah! Bilenge na ndako ya libala, bouti wapi boye? Touti biso na katikati ya zamba. Toti kotala bambisi wana oyo tokangaki, tokangaki, toti kotala. Bongo namona na ngai bozotambola na ye. Ka touti na ye, tokangaki biso nyonso na ye. Mais yo, mboka mobimba esili na kati ya mboka, yo oza songisongi, ngolatisa na ye. Papa, pesaka formation nde opesaka formation na nini na ngai papa? Nini aza mokolo nini? Aza mokolo nini? Tala miso ebima lokola ya dinosaure. Tala, nayebi te soki batie obi baposa kopose. Ah, moto ya mayele. Moto ya mayele, naboyi na ngai. Aloba na mwana na ye, aloba na ngai te. Na bakanza kufa kalakala, ozolakisa biso kupa. Tata. Mokonzi ya mboka alobi boye: mokolo ya yenga, moto akotelanga te, moto asala likwela te, moto asala zongo ike to zongo inene te, biso nyonso epai na ye kuna na ntongo. Bayeti fu moto mayele, me tokonyoka na kati ya mboka oyo. Yo lokola yo olingi bolingo mingi na zamba, esika be nyoka akobola yo na mwa limbembe yo na ndako. Bato ya mboka, boyoki? Mokolo ya yenga, biso nyonso bafumu. Oyoki? Soki okie te, etali yo, etali yo. Alia mama kobra akoti, bobeta maboko. Sibuli akoti, bobeta maboko. Alia, alia mama. Bientôt! Mama! Koja! Koja! Bisengo butu omoni beza suki. Mwana eza ndoki, mwana yebebisa mwana ye. Wana makambo ya shima. Aliya mama. Continue. Aliya mama. Shima. Ma. Aliya mama. Aliya mama. Bientôt. Kusambwa. Bientôt. Chua. Bientôt. Ma. Liso mboka asali tricage. Mwana oyo, mwana ya misu minene, amona. Kimia yaya. Merci tufi. Merci na mama. Nalobi boye, moto nde azapesa matoi na misu koto kotoyo. Kote bana bamoseka bazokota zamba. Balongi bamonani. Mboka na biso bamoko, tobeteli fulaka maboko. Merci, merci, merci. Bilenge mibali oyo na bilenge basi oyo bazokota na zamba, bakosa likasa na bakate na yo, bazokowa na yango, bakoya nango awa. Fumu bakosepa mpe kimi ekokota. Oyo esi balia mbuma, oyo esi babebisa. Bana mabe. Bana oyo. Ta bana bien. Surtout mwana oyo, mwana oyo ye bakanga ye mingi na zamba, esengeli kozala kaka mosika. Merci. Omoni koyibayiba na yo, ozosaka bataloso obomba na tolo yango okwei. Bato bamonani bango yeyo mpo na kososolisa bino. Cérémonie esili lobi na ntongo, bazokota ni itume na awa, bazokoa na ngeza nde na ntongo. Totika bango na su na suka zamba, bakota babunda. Fumu na ngai, maloba mpe ni monoko mpe nzoto na ngai natika epa na yo, okumela seko na seko. Kitoko ya mwasi. Na ndako ya libala. Kitoko ya mwasi. Ebongi na ndako ya libala. Kitoko ya mwasi. Ebongi na ndako ya libala. Nayoki nsai mpe nayoki sentiment na motema ndenge bilenge oyo batata na bango babota bango, barespecte batata na bango. Merci. Me baoyo baza babolisi monani. Moto azobebisa bana bato mwana. Nalobi boye, ndenge bovandi boye, lobi na ntongo bobungama, bana mibali bakokata bino bakovo, moto akozonga ndako te. Merci. Bino nyonso bokolala lelo awa epa na ngai awa, bino nyonso basi na mibali, moto azonga ndako na ye ekokela bango lisusu. Avayali. Tokolalela bino awa na ntongo, cérémonie esalami 18 heures, bokatisi mboka ya ngamba, bitumba oyo bokoki kobunda soki bobimi, ah, soki bobimi te, ah, ngai na ngai kutu mpo na ngai ni mwana oyo balia ya yaya, bozonga na bandako na bino, bango batikali bana mabe, si balia mbuma, si balia mbuma, bokende bazoba. Ukuboma mwani ya bato, ukuboma mwani ya bato. Abebiselanga mwana, nakuzwa yo kaka, nakuzwa yo nyama na yo. Mini azaiki mungumbe, mini azaiki ngitata mulaba msikini kwene mutu akusanuka bezimula tata kukambeti kwama kupipa keti mutu kamoniko kwema mabatu mabe. Mawatsala nyawazani malubu kasala mapulu bamenda. Ebosoro, ebosoro, napekisako na nzela na ngai. Nayebisaki yo. Yo olingi nini? Nayebisaki yo. Olingi nini? Yo soki mwana nai na moko. Ngai nazali swa mboka, ngai nasimi mboka oyo. Songe sika wuti, songe sika wuti, songe sika wuti. Nazali swa mboka, ngai nasimi mboka. Ebosoro, pesa kimia na mboka na ngai. Ai! I! I! Ai! Yanto, yanto, otiki ngai, yanto, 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 yo ebosoro, ebosoro, yanto, yanto. Yo oyo ebandi, nazala makoki ya kokatwa o, kokatwa o, kokatwa o. Keba na banzela na ngai, twatina te. Yanto, yanto, yanto. Bakoke nami, akoke nami, yanto nami, emi yali ane okelaka, otevelaka, tevela lobi ezali mokolo ya esengo, bakoko ibotevela lobi ezali mokolo ya seremoni. Bolobi nini? Basala kafe mpo na komela ngai mpo na seremoni. Koko na ngai, bino bolobi nini? Yanto, yanto, onga beyano ndikokoka bume nami molimo yanto, molimo yanto, molimo yanto, molimo yanto, molimo yanto, yanto. Olobi nini yaya? Olobi nini bakoko na ngai? Olobi nini? Olobi nini yanto? Olobi nini? Yozwa, yopesanga, ngabe nazwa, napesa yo, bongo tosala bipesani. Yanto, yanto, molimo mingi yango nakoyembela yo, opesa yo yani, opesa yani yanto, basakana yanto. Ah, liso ya mboka, namoni lobi ezali mokolo bilenge bazokende kozwa eloko ya motuya kobongisa mboka. Kanga mpe malamu, yoka, mboka ezobonga. Zwa biloko oyo nde yango kolatisa bilenge na maboko na bango, bango kokolatisa bilenge na maboko na bango. Kobosana te, komisa bango bakufa mpe kanga bazoba malamu, bakokota nyonso, bakobima nyonso te. Bango bakobima, bango nde bakolandela na mboka. Soki babimi, mwasi soki abongi abala, bilenge nyonso bazonga na kimia, mboka ezonga na kimia. Okoka kosi remercie susu bakoko. Oyoki, oyoki, zwa. Yadi groupe folklorique Mondo Basuku Iluza Ibenu ya grand maître Mungu yakalaka quartier 3 mobalabala. Kwela ya.